Téléspectateurs, nayebisaki na bino, nazozongisa bino lisusu mwa moke. Bolanda sikawa oyo ezali bentox bouti kolanda, oyo etamboli, ezoluka kotambola mpona kosalir image ya Mama Nathalie Aziza Munana, mpona koluka kosalir image ya Maître Constant Mutamba, ministre na biso ya Justice. Baintox, ntango na kobela baintox oyo tu bozali komona bakokoma na baréseaux sociaux, Nathalie Aziza Munana azali na lopango te to concession te na commune ya Kalamu. Constant Mutamba, je ne sais pas, concession wana bozali koyoka, bokomona eyali bobele ya l'État congolais, attribué na ministère ya Affaires sociales et Action humanitaire. Nazotika bino bolanda, amis téléspectateurs, ndenge dossier yango ebandaki lisusu. Comment est-ce que Maman Nathalie te moto akendaki na makambo ya concession? Comment est-ce que Constant Mutamba te akendaki? Basali nde baagent bayaki kolela epa mama. Yoka bien, yoka dossier, parce que nakomona bato bakokoma bikomakoma na baréseaux sociaux. Boyoka video po Congolais alukaka preuve à l'appui. Basali, baagent et cadre nde bayaki kolelela mama ministre. Mama ministre etalela biso likambo lokola ye azali ministre Affaires sociales. Mama ministre ayoki, alaki na koya, aye mpe. Vous allez suivre, alani ndenge babuki, ndenge babengani, balingi te esu bato ya fondation wana bakota. Et plus loin, bato wana bazongi. Mama ministre atali: ah ah, lokola ezali mabele ya l'État, lokola ezali consacré mpona Affaires sociales et Action humanitaire, esengeli na se faire justice te. Akei koluka justice, ezali état de droit, ezali akei komona patron ya justice congolaise, moto azali kochapeauter justice, ministre na biso ya Justice, garde des Sceaux, mwana mboka Constant Mutamba. Atalisi ye dossier oyo azali collègue na ye. Ministre mpe azwi dossier na bureau te ndenge ezalaka. Ministre akiti sur terrain. Bozolanda en image ndenge ministre amonaki mpe ministre apesaki bainstruction, dossier mana ebanda kolama. Bato tu oyo babengani bato na mabele ya leta, na koloba balobaki te na mabele ya Aziza Munana, ezali pasi mpe mawa. Mais je pense que prochainement, amis téléspectateurs, tokoya kobimisa na bato nyonso bazali nsima ya dossier, baintouchable. Je pense tolanda nanu ndenge ebandaki. Télévision eza radio te. C'est parti. Désespérés et désemparés, les cadres et agents de la fondation Marie-Antoinette Mobutu sont descendus au bureau de la ministre des Affaires sociales, Action humanitaire et Solidarité nationale déposer leur doléance à la ministre Aziza Mounana. Arrivé dans son bureau, Aziza Mounana a prêté une oreille attentive à ses hôtes à qui elle a promis son implication. Ce n'est que très tôt de ce vendredi matin qu'Aziza Mounana a respecté sa parole donnée. Descendu sur place, c'est un bâtiment totalement démoli que la ministre des Affaires sociales, Action humanitaire et Solidarité nationale, Aziza Mounana, découvre. Des agents et cadres sous la route empêchés d'accéder à leur lieu de travail. Un événement atypique, un citoyen du nom de Bahati, sans domicile, identifié à Kinshasa, prétend avoir la propriété du fonds, droit des propriétés acquis depuis 1978, selon ses dires, alors que la fondation a été créée en 1979. La ministre Aziza Mounana a attentivement écouté les agents et tous ceux qui disposaient des informations crédibles sur les événements pour qu'elle en cerne tous les contours. La concession aurait appartenu à l'Église catholique, selon la chef des divisions à cette fondation sous tutelle du ministère des Affaires sociales. L'Église catholique a cédé biso 3 hectares oyo biso tozoki. Quand quelqu'un se parvient à défier toute une république, parce que s'attaquer à l'emblème national, c'est déclarer une rébellion contre la République. Et ça ne se passe pas dans la province, mais dans la capitale, au sud de toutes les institutions. Alors que cette institution s'occupe d'une cause noble, parce que ce sont les démunis que nous soutenons.